L'artiste, musicien, chanteur et compositeur, Chouchou Miyake. Merci, plaisir na ngai namoni suka na plateau na Kino na Nord. Félicitations. Une année et demie, on va na photo. Chouchou Miyake. Ovandi ota siko Kino. Ndenge banotala yo na bamasa ebele to bandoko ebele na mikili, baotala mpe Kino. Ah, kuna mpe Miyake, c'est bon. Yo siko ntango otali Kino na mosika, nani c'est bon awa? Neti Fally Ipupa. Félicitations, Aigle. Wata, Héritier, napesi mpe. Moto na tembe. Na file mpe na félicité. Puis zuki encore ba Innoss'B, bagaz Mawete, bariba na poto, bapiki na biso, bawesh wesh, non, basepta bakari wana, rien à dire. Musique na bango wana, afro, baafro wana, c'est bon, ezo marché bien. Et puis bamosusu na otanga mpe na baza mpe, me na otanga te na ndenge afro te, mpo bango batanga mpe biso te. Yo moni te, petit moko awa ayembaka, bamemaki ye poto, bo mu ntango azongi kuta komi te, tiaka mofinga bato tu. Jeune moi chanteur boye na ba chanteur ya animateur boye autaki poto aye. Abeta banana ye moko leader. Oyo bainvitaki bamisi, bainvitaki pa nani, bainvitaki nani na Bexi. Pa Fally Ipupa. Pa Aigle. Invité. The King invité. Invitaki Gaz Mawete, Robino. Gaz batalaka calme, ouais, ye wana. On dirait yo mpe okomoluka, on dirait odiembela ye ndenge aloba na. Nga Miyake nadiembela. On dirait. Yo otalaki, alobi ke Chouchou Miyake ayedanga na soutenanga te. Sikotala langage ke Chouchou Miyake ayedanga aya papa, omoni na carrière tokembaka ngai ta mosusu oyo ngai nasalela ye, ya kosalela nga te, artiste moko akosalela nga te. Mais po omona ye alongwe na maison mère, aomi ye biloko kosala te, abandi kobondela ngai, kodéranger ngai: "Papa, naotala nzembo na dra, naotala bashikote, naotala makambo ndenge ekende nga kuna, oyebi biloko na kosala te, naomona neti kutu ko naki evanda nga ta na poto, nasala so nini, vertige." Ce qui est grave, babi soki tobungi Miyaka, alobi oyiba ye 800 euro. Non, ngai se ngai nalobi ke petit frère wana ayibanga 800 euro. Bon, bon, te. Ça veut dire ayibanga 800 euro te, mais nabungisa 800 euro. Ngai naki na porte-monnaie na ngai, nakwesi porte-monnaie na ngai place tovandaki. Frère mo tozalaki ne wana, aka na femme na ye, ye moto azwa porte-monnaie, atiango na god ya femme na ye. Moi je savais pas, nabi peut-être toyibaka ngo ngangu, naokasa nabongisaki yango na nzela nde nautaka ba RTNC, bastudio, surtout eleka nango. Après quand tovandi, ofuta facture, parce que tovanda na terrasse devant moi, ofuta facture, nafutela bango nde bamelaki boye nini, porte-monnaie eza te. Yayebi ke Miyake abungisaki mbongo jour yango, ali koconsoler ngai: "Ah, papa, mponi mbongo ebungi boye, mwa wisa na biso ngai esala bien, talaka boye." Wana ye nao na taxi, ngai na na jeep rouge ya CRV. Balobi ye Chouchou Miyaka na niveau oza na 800 euro na poche na ye na porte-monnaie. Omoni langage oye na taxi na mongulupa bato nao, ngai na okuti ngai na kada na jeep rouge etelemi wana, nasala déjà album, okuti ngai deja naza responsable deja na bato na dirigeaka. Mpo nani koignorer boni bato na batelevizio bakoma koloba ba n'importe quoi, tobima baokeye, tobima ba non. Musicien aza moto ya mbongo te. Musicien oso okoma oloba bambongo, okoma kolobela, boignorer ndeko na yo. Ngai naza grand frère na ye, na aida ye mpona biso toa na motema koaider bato, na aida ye na motema, na aida sincèrement. Bango balekanga na nyonso, mais ngai na mpe na chanteur, ngai nakozanga succès, mais nde na omoni moto oyambi oyo a parmi bachanteur ya Congo. Nalobi mvula ekonoka yeyeye, soki otyelinga na site, nalobi lelo mvula ekonoka, epanza makita bangwandaka si wenza bolingo nga na yo te ozie esika nasombaka batendresse nanga par kilo, omatabisa ndenge nini ekomoleka mipiku na ebele, seke client oyo aza ya connaissance ya pamba te. O Nations unies elobi toboma te, mais ozi azobomanga na elengi, bazotala pourquoi ngodele maoki peseliwa makila azomona na miso, mais oyo ya bilenge ezotyola azomona te. Ye asensibiliser baespoir na ngai nyonso ya nzoto, ma akomisi nga kiole na bolingo na ye bebe. Yango naza concentré na baaffaires na nga, yango natika kuluna, nasala boutique na nga na coin bor na ngai elongolaka chômage yeyeye. Fondation. Fondation Yacine Bilele. Hey! Fondation Yacine Bilele ezosunga sungaka bofele babola bamama baveve oh Bilele ezosunga. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Bonjour na bato nyonso, lelo eza le 25 décembre, toye kopesa bana biso bilamba pour que bafete bino baoyo bozolanda biso partout na Amérique, toseki lisui, ozala oza na Europe, ozala na Nigeria, Canada, Dubai, Londres, partout, ezala Nigeria, Kenya, toseka lisui na bino vraiment mpona bana oyo bakendaka classe, tozosenga basaki, bauniforme, bambetu mpona bana, bilamba, même bilamba oyo kosombaka bobwakaka, bana baza na besoin bilamba na basapatu. Biso vraiment tosengi lisungi epai na biso, bana bino toza lisusu na besoin ya bakiti, en plus na bamesa na bakiti mpona bana na biso, au cas où peut-être fièvre, maladie. Tozosenga toujours lisungi partout, tosengi lisungi na ye moko mama na biso, mama Denise, tosengi lisungi ya en tout cas kokanga motema te, sunga, tala bana na yo, bango Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele ezosunga sungaka bofele babola bamama baveve oh Bilele ezosunga. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Depuis navandaki, nazozela ye mwasi yango tobima na basuki nyonso azosala kuna, ezobimisaka elongi mabe, atya oyo elongi lokola lion, azongisa boye, donc ezosimba ye te. Nayebi te soki nasala nini. Ye wana azobenganga shuka, ozoyoka wana, tozoya, tozoya. Oui. Oh, bébé. Ça va? Wow! Quelle beauté! Olga Kabeli. Vous êtes chez la fille? Olga Kabeli. Omoni onyokwami na bakabelo ya buzoba. Babi kozanga koyeba eza liwa ndambo mobali tonga tokabwana pamba. Ntango ozobengana ngai wana na se renseigner. Babi nango ozonyokwama ndenge nini? Véritable kabelo eza kaka pa Olga Kabeli. Nde omoni, voilà. Yango nde nayokaka aza na bakabelo ya bien, andulatu, kaipira, kashadu. Donc yango nde ye nde Olga nde oyo tie okomona ngo nde lizu. Lizu ebongisi mabala. Ebongisi yango, ebongisi lo libala ko. Bébé, okangama na Olga wana, tala libala nde ebongi, tokei feti bébé. Olga Kabelo, Olga Kabelo. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyandankala, twende! X Bass, Marandura. Frank Stemay. Voilà, excellent fidèle internaute, tout le plaisir pour nous de vous savoir nombreux devant votre téléviseur en train de suivre Africa Info, votre chaîne YouTube préférée du moment. Et puis merci de consulter notre site web www.africainfo.net. Grand merci également à tous nos abonnés. Vous êtes plus de 100 000 aujourd'hui. Nous vous en remercions pour la confiance et la fidélité. Encore une fois de plus, toute la grande équipe technique et rédactionnelle de l'Africa Info vous présente nos voeux le meilleur pour cette année 2021 qui se pointe à l'horizon. Je sais que les temps sont durs, mais Dieu fera tout pour nous, que toutes ces fêtes, bien sûr, se passent dans de très bonnes conditions. Nous revenons chez vous avec le même plaisir dans le cadre de cette émission Culture Info qui reçoit pour vous des artistes, des stars de notre pays. Aujourd'hui, nous avons le réel plaisir et l'honneur de recevoir l'artiste, musicien, chanteur et compositeur Chouchou Miyake, qui a passé vraiment un beau bout de temps du côté de l'Europe, mais l'artiste est de retour dans son pays, Toroso Lamon Ebele, concernant sa carrière, concernant son séjour à Paris ou en France, et pourquoi pas parler aussi de son single Des Pigeons, Bolingo ya Des Pigeons, chanté bien sûr avec Roli Mayemba. Chouchou Miyake, bonjour et meilleurs vœux. Bonjour Franck Stemay. Bon Franck retour au Stemay, pays. Afrique Info. Merci, plaisir na ngai namoni suka na plateau na Kin bien na nord. Félicitations. Merci frérot. Donc namoni vraiment qu'il y a évolution ebi oyo mutu na ngai ya lelo te. Si si si. si. Donc nauti okóma na bai non émission ya liboso funa bana na internet non funa Franck. Ouais. Donc yo oyebi ya charité bien ordonnée commence par soi-même. Si si. Non mais plaisir za ngai. Ouais. Na très honoré Ouais. na présence na yo Chouchou Miyake. Ouais. Namoni kosante na kotuna te. Ah ouais, santé Mikili kitoko. yeso. Na, mais, sauf que na arabe toujours na garde taille na ngai bi po abi ngai na mwa régime na vivre na mwa régime na ndenge moko na garder mwa position na ngai nalinga vraiment te na vimba vraiment na garder position na ngai mais bon dans l'ensemble mamu nyonso ya nango bien nakomi Kin namoni Kin mboka na ngai susu après moi une année demi namoni suki sasa namoni ba famille namoni ba ndeko na ngai namoni ba bino yo na nord date okutanaki te mais tobengana parce que nazalaki na province yo ozalaki na Paris mais tobengana tokutanaki te mais lelo tokutani eza plaisir Nzambe akomisi biso su na décembre boye to nazo remercier le bon Dieu wana et puis to continuer ko se protéger toujours na pandémie oyo ekweli biso na monde. Très bien. Nayebi ke bino na Paris ozalaki très touché, surtout en France. Toperdaki bandeko ebele bamesere na musique anati oyo ngai yana kosoutenir nga mingi Loris la Congolaise Malolo pe ya son âme encore de plus bandeko ebele je pense na côté na yo pe ngai sikoyo ve na ngai en tout cas pe ya son âme Adrien Mukiadi. Adrien Mukiadi. Et puis donc bato ebele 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 na bafamille tokufeli bato ebele ebele oyo bazali mpena ke bazalaki bandeko ebele ebele moye to continuer kotanga bakombo na bango yani tozotumbola bapota na bafamille na bango donc pe na âme na bango nyonso oyo batiki biso na bamoment wana donc la vie continue quoi. La vie continue, c'est ça la vie. Alors yo ndeni potongo omeli te mingi bakendaka ntango mosusu bakenda 5 ans. Ah ouais. Faut omela 10 ans po papier il faut makambo ebele ebele omeli te boye ndeni. Ah oui, nga kuna omeli mwa ndambo. Naumeli mwa ndambo nga kuna monaki naumeli mwa ndambo parce que nakendaka mpena mpo nasala ba 2 mois ou 3 mois. Mais tant na komi ba réalité na kutana nango kuna esengaki ke navanda et puis nakendaka na projet album oyo sacrifice oyo naosala na continuer kosala yango tant na komi na poto omoni ntango première fois nakoma na Europe fallait ko s'intégrer po comprendre mpe te arabo etambola esengaki nga vraiment nakanga motema nakoma jour mosusu ah fo nakendeki namoni ndenge makambo ozo manke ngai na misala nazala na bamusicien na ngai nde tokotaka na biso victoire oke lembo oke bandal oke njili oke boye tomesana déjà sikoyo ezo manke ngai na bon ah fo nakota na mentalité mosusu nakotani na barosi ya niongi badie ntuka batoto babaci bafandi babi non papa oyo eza nord il faut tosala yango tosala yango tosala yango soki oweli okende kine kine esila nango te kine ya mboka obotami kuna okoli mais awa ya mboka oza d'ailleurs responsable art na poto famille ezali makambo te eza a fo liko ovandisa os'organiser oyeba ndenge nini otindika makambo après ntango ayebisi nga bongo bamasa bayebisi nga bavie na nga badekutu nzuzi babienveni vangasele ezala boye ezala boye ezala boye toke tocontacte tosoli contrat na biso na baleni bidens comme studio napesi ye mpe bambote place ali tose mettre d'accord non totravaille na projet ya album yango tosalaki contrat na Publicom studio. Publicom studio, PDG Lenny Bidens. Ah ouais, ayaki contrat moko mpona enregistrement kaka na distribution tosalaki contrat wana eya contrat de production te ke bango baproduire nga non ezali ke ngai bato na ngai bamécène bato na ngai batie paquet na bango biso toki baprojet wana esalaki nga ke na bon naza artiste te bato balingaka nga tour na Paris na bato ebele biso fo totya bapaquet mpona ezali nazwa temps et puis mondele alingaka mwa ordre fo nalanda bacours mpe la poto civisme oyo ba France etambolaka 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 parce que na résident français nazalaka na France palais eza na France donc il fallait sikoyo nayeba banorme ya mboka bato batambola bata ezwaki nga temps na kokende classe ça veut dire faut nasala formation musique oyo tobetaka biso neti nga boye natanga musique te nabotamaka musique mais na poto eza na bacours ya basolfège eza na bacours ya boye fallait nakende cours nakotaki classe nakendaka na bien farde nakendaka comprendre na poto navanda ete na orêve guru nakende na chik nasali mpe na baformation mosusu mpo na vie on ne sait jamais nasali baformation ndenge naza boye naa na badiplôme malgré nao nasala te na poto mais naza na badiplôme na poto oyo bato na poto so nalobi yango bato mosusu na poto bakokamwa na kooloba yango te wana basecret privé na nga mais musique nalembaki yango te na nozala de temps en temps na bashow bato bainvite ngai na show moko ya brigade na Lille nazalaki na Paris aussi nazalaki. Mais baconcert kobetabeta mpena boye nalingai. Ouais, parce que naza na grand prêtre Jonga na Kinshasa, tozalaki na ye ya 2 jours. Neti mpa na ye kuna, obeta tour te? Nabetaki tour. Nakendaka jour moko concert bainvitanga, yaki jour anniversaire ya Britannie Ozia, mare Afrésia. Nakendaka, ouais, nakendaka tour anniversaire, tobetaki tour wana. Namoni jour yango CNL moto abetaki, napesi mpe CNL mbote, Alligator. Tokotaki wana vite fait, mais nakumela ye te, nabimi, nasepela ye nango fort. Noko Lias mpe toyaki na Emel alias, tosololaki mpe mpona mambo bandule nde babetaka wana. Non, moi je suis d'accord avec bango nde babetaka, mais ngai nabai ngai marke na base. Non, na signé contrat mpona le 8 novembre, nabeta wana mpona jour anniversaire na nga le 8 novembre. Eyaki jour mpe de pigeon bimaki, jour na misa erumba, mais eyaki déjà bloqué et puis eyaki déjà réservé. Ye moko PDG Jonga Okula ayebisaki ngai déjà: non, ndenge eza boye, toza déjà bloqué, donc toluka place mosusu. Après baye koreconfiner biso encore, baye kotia bacouvre-feu, baévénement tout na Paris. En tout cas depuis octobre ti novembre, décembre, tout baévénement eza te na Paris. Donc même bango nde babetaka na babeta te, mais bonne chance na bango, bacontinue kobeta. Biso tokobeta, ngai na kobeta na ngai, mais na kobeta proprement na ndenge na ngai. Na kobeta chaque jour te, chaque dimanche te, chaque samedi te. Nalingi nabetaka na nga ta mosusu ata dans une année obeta ata deux fois, parce que naa na bato, naa na base, nga naa na bato, nga navandi moto, naa na mwana Njili, naa mwana Kauka, naza mwana Bandal, naza mwana Kitambo. Donc naa na bakomi, naa na base ko bato wana tout baza, naa na bato ebele po mutu faut compter na bato na ye. Nga naa na base mpena question, natie libaya boye, Njili ye wana boye, tondisi Paris. Mais na bato tu baloba tobeta, tobeta, badane prodige, ba RBK Bokechi na bino, bozala calme, tobeta, tobeta moment porte. Tosala nanu travail maleme maleme. Ngai abeta musique ya bongo ya pressé te, ça veut dire poto bacomprendre. Et puis na poto nangi na problème, bato mosusu na poto banda comprendre mamo nga nasala na Afrique te. Faut nazala franc, bato ebele na Europe banda comprendre: ah, Chuchu Miyake, ah, Chuchu Miyake. Sikoyo nzoka nga na Afrique natindika bamopepe na Bangola, na baki na baAfrique du Sud, baZimbabwe. Mais na poto bato tellement nazalaki na distributeur te, moto asalanga promotion na album na osala banzembo neti badra wana na poto, nakuta bato mosusu bacomprendre yango te. Rappelle biso dra wana, nzembo na ngai. Lelo ekonoka, nalobi mvula ekonoka yeyeye, soki otyelinga na site, nalobi lelo mvula ekonoka, epanza makita bambanda, kasi wenza bolingo nga na yo te. Ozia esika nasombaka batendresse nanga par kilo, omatabisa ndenge nini ekomoleka mipiku na ebele, seke client oyo aza ya connaissance ya pamba te. O Nations Unies elobi toboma te, mais ozi azobomanga na elengi, bazotala pourquoi? Ngodelo maoki peseliwa makila azomona na miso, mais oyo ya bilenge ezotyola azomona te. Ye asensibiliser bespoir na ngai nyonso ya nzoto, ma akomisi nga kiole na bolingo na ye bebe. Yango naza concentré na baaffaire na nga, yango natika kuluna, nasala boutique na nga na coin bor na nga elongolaka chômage yeyeye, bor na nga Papito Mbala, drap na nga elongolaka malili yeyeye, drap na nga Papito Mbala apapie. Chuchu Miyaka aza awa, edon domichuri leka chuchu apapi onela mupungu parapolo e James Mabiala ple ya Njili, drap na ngai elongolaka malili eyeyeye blanga de Gold Mata wana. Voilà, merci. Merci. Nzembo nalinga yango trop. Nzembo esombisanga bainstrument, nzembo basombelanga bainstrument mpona nzembo na Bangola, drap, nzembo donc kao. Mais nakomi ntina poto. Ekota mpenza te. Ekoti te par rapport ke nakóma na poto te. Puis biso tono néglige bainternet, il faut na avouer yango, biso tono néglige bainternet na Kini, alors que monde ezo évolue, faut kokota na niveau wana. Ntango nakomi na Europe, fallait na s'intégrer na makambo wana nyonso, bato bacomprendre ke oh, mais nokona guerrier moto mosusu na poto akoka neti walembele, nzoka mama na guerrier. Omona baotanga, omona bapeti moko babima bima, baokasa neti ke yo kutu pamba. Ok, oh, nga na mbiaka, nga na bana mambo oyo avant, efale sikoyo naza na maîtrise wana et puis na retourner encore na Congo bone na ye na non ndenge makambo na ngai. Sikoyo nasilisi, nabimisi single ya liboso de pigeon mpo na ya osisi album na ngai, fo na osisi yango na Kini. Yango nayaki Kini, nasala sikoyo générique. Album Sacrifice. Sacrifice ezobima, mais naobeta suka na générique awa na wana na odévoile yango après. Ouais. Une année et demie ovandi na poto. Chuchu Miyake. Ovandi ota siko Kin. Ndenge banotala yo na bamasa ebele to bandoko ebele na mikili, baotala mpe Kin, ah, kuna mpe Miyake, c'est bon. Yo siko ntango otali Kin na mosika, nani c'est bon awa? Oh, Kin na mosika, nasepeli na bamusicien. Na catégorie nini? Ndeti musique toza? Musique na Kisasa. Musique eza bien, musique bato to babeta bien. Banani bamarquer yo? Bato bamarquer nga nde nazali na nord. Pendant séjour na Poto. Neti Fally Ipupa. Félicitation Aigle, félicitation. Toyeba bato oyo baye. Bajeune batunaki yo catégorie. Na yo. Poso wana na otanga baFerre Gola, baFally Ipupa, na otanga bavieux na biso bade la Forêt, sa concert et sans disque baobetabeta, nayokaka bainfo, namona baimage. Vieux na biso Quadra kutu koloba te, bango déjà tolongoli bango na génération na baalbum ebimi to na Bajeune babimi en tout cas. Bajeune babimi, bimi, bajeune babimi bina filé. Vraiment, il faut féliciter bina filé. Mpepe na mikili kuna, ça va. Ah ouais. Bayambi ye bien. Et puis aza mpe na problème onga na oloba na voix yango mpe na télévision, faut base omoni bato bana Poto me bato balinganga Miyake, bato na biso tout aussi oyo balingaka Chouchou Miyake. Artiste azalaka toujours entouré, artiste basalelaki campagne, artiste akozala asala makambo nyonso ye moko te. Il faut mpe campagne na bato, motu mosusu mpe faut olingi okomisa artiste na place, parce batala ebele ya na Kini bina fili, namoni bato bakonsome ye, baoyoka, mais mpo ekóma na niveau aa na facilité mpe ekóma na niveau wana, esenga sikoyo nini? Fazala na base, mais tellement mpe na nakomi mpe na Europe te, ezomanquer. Mais ok, avant koma, fallait déjà bato na ye mpena bayeba déjà ke faut tosala boye, tosala boye, tosala oyo mpe bato na nga basalaki te avant. Bonga na osala makambo ya kuna ekóma te, ye kuta azwi chance sur internet, abimi sur internet, nga to na bimisi album. Déjà internet namoni baye million. Ouais, oui, c'est bon, mais soit par internet, faut mpe base ezala nde tomoni bavieux mosusu basalelaki bango ndenge moko mpe basalela mpe bajeune oyo babimi na file mpena félicité. Et puis ce qui encore, ba Innoss'B, baGaz Mawete, bari bana Poto, bapetits na biso, bawesh wesh, non, basepta bacarré wana, rien à dire. Musique na bango wana, afro, baafro wana, c'est bon, ezo marché bien. Mais biso bato ya barumba na bagénération babimi bina file, et puis bamosusu na otanga mpe na baza mpe, me na otanga te na ndenge afro te, mpo bango batanga mpe biso te. Yo soki na Wata, Héritier, napesi ye mpe. Moto na tembe, ye azalaka déjà, ye kotiaki na catégorie bato. Non, mais toza bagénération moko na biso na nga bo bango na ntangi, toza mpe génération moko te. Yo lobi mpo bato babandi carrière nsima, biso tosi carrière nsima, se nga na milongola mpo nga na banda mpe carrière ekala avant bahéritier, bango tu wana nyonso. Mwana njilo bando ya nasepela noka mpona osendaka te. Siko te na osende te, yo lobi oyo tiango so tie kala. Yo mpo milongoli. Tala nga na obeta da na 2000 déjà, pas Desimbwese nayaka te da Poto, pa chancelier nga na babeta déjà na tona pa Dolphe ba 2005, ba 2006. Ozomona nga déjà na Lacoste déjà ba 2007 ti ba 2012. Nabandi carrière solo 2012 na décembre. Nayebi te kende wapi evwama fe na ngai, nazokopane te mvwama chanteur no tokutana te. Napesi ma Brita mbote, mwasi na ye, mwasi ave nanga Didier Lacoste. Ndenge moko yo Britanie, ye ma Brita. Ye Mabrita bandoi te, et puis napesi Mabrita. Alamosela biso ye ko azola. Ve nanga mvwama, grand chanteur, mais nayebi ke fe akokatana te. Na bamusique yo, biso bato bandaka na Kini mpena boye, tobandi na Kini, tobandi bundana bundana Poto eza important, on dirait, mpona bamusicien. C'est très important. Omoni yango. Important. Tala Chancel Memba, Demidier, père Eden, père Owen, père Harold et père Rose. Donc mon frère aza joueur, mais balanga na na Kini, nayebisanga papa Poto ngai se papa yo okoyaki papa mboka na ngai, nayaka yango déjà kobetela bino Kongo, nabetaka, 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 nabetaka déjà, mais ngai azalaka nabetaka ballon awa. Poto eza mpe bien mpona na bisa ngai na ngai naki Poto depuis kala. Yaka Poto, yaka tunga tunga, naofino kaka, naofino kaka nase papa na oyaka un jour ju nakoma Poto, asepela fort. Mais ntango nakomi Poto, nayekopa Chancela banda koyebisanga eloko oyo ke yaka Poto, yaka Poto ekosala bien. Nakopana Poto eza bien mpona baartiste. Yo moni te, petit moko awa ayembaka, bamemaki ye Poto bo mu ntango azongi Poto, akomi tetiaka mofinga bato tu. Jeune moi chanteur boye na bayo chanteur ya animateur boye autaki Poto aye. Abeta banana ye moko leader. Oyo bainvitaki bamusicien, bainvitaki pa nani, bainvitaki nani na Bexi. Pa Fally Ipupa. Pa Aigle. Invité. The King invité. Invitaki Gaz Mawete, Robino. Gaz bato azalaka calme wa ye wana. Omoni te ntango ayaki akoma eteti, siko ngai nakosala yango teti. Ah oui, obike namonaki kutu ondire alekaki pa lekechu. Naotya bino misapi boye, aba journaliste susu amona journaliste emona kogifle yo. Aza journaliste bongo? Ah ouais, natala na télévision. Bon, nakojuge bato te, bato balimbisanga, yaka mwa entre parenthèse nde tokotisi lisolo yango. Mais non, ondire yo mpe okomoluka, ondire odiembela ye ndenge aloba na minondire. Yo atunaka conseil miko bimisa, ondire oyo ede na carrière na ye, mais ko expliquer likambo ezalaka nini. Ye moninga atuni yo conseil promotion te, ye alobi ke ondire okomosala makambo mpo ondire ebima lokola mwa guerre, voilà terme yango wana. Omosala makambo ebima lokola mwa guerre pendant que ye atunaka conseil, a reconnaître que yo asangaka conseil promotion ndenge nosala na TV, akosalaka promotion bien, ye popesa ye conseil wana, apratique yango mpe après bomonanaka su te, ayebi te so okenda wapi. Frank, rectifie nanu. Nadiembela ye to naluka guerre? Nga miyaki deya nasala guerre, bato balimbisanga ta. Te, kodiembela ye l'âge. Nga napesa biso bajeune, nga napesi conseil, ça veut dire biso bajeune ya te lokola nauti poto nde naye boye, nakoma moni nakomi neti Nzambe, nakoma kobude bato. Napesi conseil neti artiste mo na remarque, nga naloba vérité, na remarque ntango auti poto aye akomi. Dafa poto naloba bongo te. Oui, aloba magasa nde aza na bacaractère na bango, baza eza problème ya éducation. Moto ayane ntango mosusu ayane mal éduqué, akodéborde te. Napesi nayebi teke ye baartiste, napesi exemple ntango motu ozomanke mpo na musique, biso na bacongolais nde ata babantu boye, ngai nakomanke ve neti, nakomanke ve neti baye lokanto te, nakomanke na ngai baene na biso te, même na musique nakobanda ata kutu mokolo asali faute devant la télé boye, faut nazala na maîtrise, ocomprendre? Biso to babantu, mokolo azalaka na tort te. Ça veut dire ntango oye siko poto susu, omoni ke ah, ngai nauti da poto, ça veut dire so outi poto, ça veut dire outi paradis? Non, poto eza paradis, ezaka mokili. Bino fangi boyaka bapoto te, ese sikoyo na okoma te, okoma nini, okoma nde outa poto, okoma ma moko ochange couleur? Non, ozaka na peau na yo toujours fidèle. Ça veut dire poto eza nango normal, poto eza nango normal ya te. So nauti poto nde nakomi teti ga artiste wana, yo so olobi mambo alobaki wana, ese nga nalobaki nini? Ye nga nalobi nga, ese nga nasalaki émission. Ye on dirait amoni parce que émission oyo nga natalaki, je dis bien, eza ya Lekechu, napesi ye mbote, jeune frère na nga alingaka mingi. On dirait Lekechu insistaki mwa mingi mpo na ye komi lokola on dirait yo nde. Ah oui, batindelanga ngo mpe. Atindaka parti yango. On dirait abi clairement Chouchou Miyake nasangaki conseil na bandi carrière na nga, namonaka asala promotion banzembo ne bien, mais obeti ya prise, obeti kaka odiembela moto esalinga passion. Kodiembela ye nde alobaki komisa lokola mwa guerre. Nga naza papa, nga nde naboyi nanu na mikumisa te, na mikumisaka te. Nga nakoloba bango baleka nga na nyonso, mais ngai na mpe na chanteur, nga nakozanga succès, mais nde na omoni moto oyambi oyo a parmi bachanteur ya Congo, aza parmi. Napesi exemple, eza na sisa, aza parmi bachanteur ya Congo, aza parmi baespoir ya Congo, aza moto oyo yo banda makambo ya télévision kala. Bato mosusu bayebi yo lelo kaka Frank na internet, mais ngai nayebi Frank, nayebi savoir na yo andenge moko te na bachroniqueur nyonso oyo ya internet. Oza na savoir, bozali nombre mo boya mingi te. Ça veut dire ngai na bacatégorie neti babino na musique sikoyo. Ça veut dire Chouchou Mieke, nazali bon chanteur, nazali motu nakodiembela motu aza na talent moins ke nga te, comprendre? Motu aza na talent moins ke nga nakodiembela te. Ngai nakodiembela moto ya talent te, moto aza na talent na ye nakodiembela na nga. Bongo na musique ya Congo namona nanga mutu nakodiembela te. Ça veut dire parce que namonaka fo musique ya Congo da ba, même bavieux bachapeautaka te. Vieux motu akoya azotia poids, mais tabiso atia yango sincèrement te, comprendre? Nalingaka bavieux tout, naza na problème. Ozo reconnaître quand même ke toke malembe, ozo reconnaître quand même ke non, Robino Mundibu atunaka, asengaka conseil nini fa asala mpona bapromotion banzembo. Te, asengaka, naloba ngo ka yo olingi naloba ngo, asengaka concert conseil te, conseil te. Conseil ali ke ah, Frank, ndeni osala émission wana batie na caméra nini? Non, non, osenga conseil moi aide. Aide ya conseil te, aide ezali soutien te, pardon, soutien na aide eza presque eloko moko. Ya presque eloko moko. Bon, sikoyo soki moto aide yo na vie, donc moto wana aide yo, soki moto, ça veut dire Frank okabeli nga téléphone oyo na téléphone. Na soutenir yo, na aider yo. C'est la même chose. Même chose. Bon, yo otalaki, alobi ke Chouchou Miyaki aidanga, na soutenanga te. Bon, c'est bien, j'accepte. Ya lobi ntango mosusu na kinoiserie, j'accepte ke na aida yo, na soutenir ye te. Bon, soki na aide yo, soki moto aide yo na début, akatisi yo. Ebale. Yo oyedaka ye na nini? Eza na okoma wana, na okoma. Se moto akatisi yo ebale, yo na ngambo kuna sikoyo bato baye bamemisi yo kaka bakilo, moto akatisaki yo dana ebale. Sikoyo moto akatisaki yo ebale wana, donc ye asali nde eloko te, kaka bato bakomemelo bakoli kuna na ngambo ya mai nde basoutenir bango, baza important, ba important, c'est ça. Kotala langage ke Chouchou Miyake ayedanga aya papa, omoni na carrière tokembaka ngai ta mosusu oyo ngai nasalela ye, akosalela nga te, artiste moko akosalela nga te. Mais po omona ye alongwe na maison mère, aomiyeba eloko akosala te, abandi kobondela ngai, kodéranger ngai: "Papa, naotala nzembo na drap, naotala bachicote, naotala makambo ndenge ekende, nga kuna oyebi eloko naosala te, naomona neti kutuko naki evanda nga ta na poto, nasala so nini, vertige." Napesi yo na ingénieur de son Pablo Ngoma, na salue place ali oye na palais chez ngai, tovandi banda, tobandi kosolola: "Papa, tactique yango, tactique ya boye, tactique ya bato bakazwa tactique ya kisi te, po bato bango kasama bo bakisi, ngai na moto ya mambo wana te. Tactique yango, tactique yango, stratégie yango oyo, bru, soki osali, sala boye, sala boye, sala mpe clip boye, sala boye." Napesi yo stratégie tout, po oyaki nano inconnu. Ça veut dire eloko na mpo bimisa mpe boum, flamme yango mpe esali yo, epesi yo nzela. Wana nzembo na liboso oyo lobino. Ouais, sikoyo moto apesi yo apport wana, apesi yo apport, alakisi yo ke sala boye, sala boye, sala boye, osali yango mpe eréussir. Nga mpe nalobela yango te, 15 jours nakolobela yango mpe te, parce so opesi moto, okolobela yango te. Mais na kamwe na journaliste eza otune mama so bayoki yango wapi, et puis yo bosola na Leketu te? Naye kosola ni kaka nde nakomi, nasoli na Leketu na vie na nga kaka lobi, lobi, lobi ezalaki le 40e, nayebi te, parce que akomeli nga photo, sala émission le 29, hier le 29 tosoli na Leketu. Depuis ngai namoni ye mpe kaka na poto a mpe nakii, nayebaki na nga Leketu te, nandako kaka kombo Leketu, namoni kaka na baémission na poto. Et puis na ndenge tobandi kokomama na eti tosala rendez-vous na biso émission, comprendre. Et puis ngai nakosolola na babongo mpona kosala neti ye mposanga nini ye ntongo batuni. Et puis ce qui est grave, babi soki tobungisi, Miyaka alobi oyiba ye 800 euro. Non, ngai senga nalobi ke petit frère wana ayibanga 800 euro. Bon, te. Ça veut dire ayibanga 800 euro te, mais nabungisa 800 euro. Ah, mais quand même, ntango obungisaki lisolo bongo ebimi ndenge? Non, il était là, il était là, toyalaki ensemble, baprise Patrick Maunda, toyaka bapapa Blongoma, tovandi na biso batrinitaka, tovandi ensemble jour tokokotie makambo na ye. Ngai na ye tovandi esika moko nde alaka yai na bato na ye, ngai mpe naye na bato na ngai, tovandi ensemble chez ngai. Omoni yaka ngai naki na porte-monnaie na ngai, nakwesi porte-monnaie na ngai place tovandaki. Frère mo tozalaki ne wana, aka na femme na ye, ye moto azwa porte-monnaie, atiango na god ya femme na ye. Moi je savais pas, nabi peut-être toyibaki yango ngangu, naokanisa nabongisaki yango na nzela nde nautaka ba RTNC, bastudio, surtout eleka nango. Après donc tovandi, papa ofuta facture, parce que tovanda na terrasse devant moi, ofuta facture, nafutela bango nde bamelaki boye nini, porte-monnaie eza te. Eleka nango depuis 2014, eza mosu naokama kusu mango ebimi, eleka nango afi. Ah, bato mpe azalaki parfois, bato mo nde bazalaki ya moko ende kobeta lisolo, leke tio ayoki to ndenge nini, nayebi. Bon, ndenge oyebi? Mais naloba teke yebi, yayebi yango, yayebi ke Miyake abungisaki mbongo jour yango, adi kokonsole ngai: "Ah papa, mponi mbongo ebungi boye, mwa wisa na biso ngai esala bien, talaka boye." Wana ye ya ye nao na taxi, ngai nakada na jeep rouge ya CRV, balobi ye Chuchu Miyaka na niveau oza na 800 euro na poche na ye na porte-monnaie. Omoni langage? Mais ntango wana ntango yo epa nango okuti nga na pale na nga, yo oye na taxi na mongulupa bato na nga na okuti nga na rada na jeep rouge etelemi wana, nasala déjà album, okuti nga deja naza responsable déjà na bato na dirigeaka. Mpo nani koignore boni bato na batelevizio bakoma koloba ba n'importe quoi, tobima baroke, tobima ba non, musicien aza moto ya mbongo te. Musicien oyo soki komoloba bambongo, koma kolobela boignore ndeko na yo. Nga naza grand frère na ye, na aida ye mpona biso toza na motema koyede bato, na aida ye na motema, na aida sincèrement, naolobela yango mpe te, yaka mpo mango ebimi yango circonstance nango. Mais nazala déçu ntango batindeli nga mpe parti ya image wana, kutu bato nanga balinga te nalobela yango, mais Te, mais ngai namonaki yango ka vite fait mpe, namoni yango, fallait comme nasolo parce que c'est ton frère. Ah ouais, c'est déjà passé, Nzambe alimbisa, ayelimbisa ye. Et puis soki Mais depuis wana, bapériode wana ti après bobungana, bomwana mpe su te, bosola mpe su te. Et puis de plus atuna nayebi kutu place akenda te. Et puis towelela no nini? Comment bato baza bongo, jalousie ou quoi? Toweleli no nini? Tomonana te, mais tonde kosola pisi parce qu'on n'était pas les amis, toya bamasta te. Ye aza petit frère na ngai. Aleleli ngai na ide na ye, na ide na likambo esili, mais tokomaki kokoma mata ba vite fait, vite fait, vite fait, eti tobungisa banimero. Nga mpe nachanganga banimero, mais nazalaka na potaki toujours na motema ke frère. Mais na kamwa neti basali langage ya ndenge wana, apa aloba batu nini, nayebi kutu place akenda te. Tala mpenza degré, nayebi kutu place akenda. Papa, so totie bamakambo awa, tolobi, toloba bamakambo na biso, tozalaka zanga na baprofesseur, tozalaka nango, mais nayebi. Non, mais c'est pas important. Pas il faut nde plutôt koluka tozalaka uni, c'est bien que eza musique. Nzambe alimbisa ye, nga naza chrétien. Aza frère na yo, mais fallait kama oluka ata mosusu mwa contact boye ya nde nini, namoni émission moko boye, tout ça. Na musique onzeki elekaka te biloko ya ndenge wana. Non, mais ngai nabi bien ke tala moto adémarre na ndenge wana. Bon, lelo nasepelaki mpo leke tu oyebisaki ngai, ayebisaki alongola émission. Ah, ok. Ayebisaki alongola émission parfois egenaki parfois ayaki mpe na baexcès, akoza mpe azalaki na baexcès. Mutu mosusu yango moni oyo ape na baexcès, amelaki biloko, moni adémarre vite fait. Napesi exemple, nabi te amelaki, ngai nalaki wana te. Parfois po mpona yokoyeloba so balongola émission, mais ngai naa na baimage yango nde bato batindelanga. Ah ouais, désolé, Niki Makanaki na Autriche, grand prêtre, napesi ye mbote. Mpe nanga Fredi Ndongala, les Irlandais. Oh, les Irlandais, Fredi Ndongala. Babi bo aflata kitoko na kitambo. Ouais, na boko wana. Eyambaka bastar. Ah ouais, wana siko nga siko totonga flat wana na ngai mpe na tia mwa 10 francs na ngai. Grand prêtre Fredi Ndongala associé, faut bendaka mo eloko. Aza mpe na grand frère na ngai ya parlement, sa grand frère na ngai Morli Elindo. Donc Fredi Ndongala ayebi nga mpena nabe na petit mpena ya gondo. Donc nauti nanga lipa asala ye. Donc napesi yo bambote bage heure moko atindikaka nga mopanzi na ye, mais napesi kaka mbote. Ouais, c'est la famille, la famille reste la famille. Ah ouais. C'est très important. Mais sikoyo lelo oyo, ndenge oyo makambo ezokende ya musique yango, Chuchu Miyake, ngai nayebiki yo olela rumba lokola eloko mosusu. Toujours rumba. Obetaka rumba danger eke osepelaka nango na moko, ozalaka à l'aise na rumba. Mais papa, musique ekomi otengama, ekomi mambo babite awa, ekomi makambo fo tia mwa, ekoma musique urbaine, tout ça. Tokosuka na wapi, Chuchu Miyake? Danger. Sikoyo Frank, est ce que yo ya bokosala émission neti Ken Piana? Ken Piana asala émission bien, mais yo nandimi te ke wana motu na ngai. Oui, Ken Piana asala émission bien, namonaka susu, namonaka ba Mombaya. Yo na bo yo na ye nde boya baclasse moko apepe. Ye mpe napesi ye mbote. Namona neti bosala baclasse moko to neti Lekechu. Non, motu na motu aza na cachet na ye. C'est ça, mais ekoki koempêche te po osala mpe mwa kiken. Soki olingi, eza volonté na okoyeba mpe. Nga mpe nani nasala ndenge najoue ndenge Ken asalaka, nani nasala neti Lekechu, nani nasala neti par exemple Jazz Kavulu na Paris, to Yoyo. Napesi bango bambote. Nasala donc eza bongo. Musique biso, nga nabeti musique mpo na rumba, na ignora bamusique wana te. Ezomarché, c'est bien, nakosala yango moment opportun. Mais lelo okobeta noka rumba, oyebi ke musique Kinga abeti tonton, c'est la rumba. C'est la rumba. Nazwi kaka beat achange. Soki otali nzembo neti oyo Leni Bidas programme ya De Pigeon, nzembo na ngai, naolinga bato basabone na chaîne officielle na ngai YouTube na ngai, Chouchou Miyaki Officiel. Chouchou Miyaki Officiel. Wana besoin bato basabone, baketala nzembo wana De Pigeon, eza déjà wana. Omona beat nango ya deya babeat mo ba R&B, ya deya rumba rumba te. Donc rumba na bien, ngai na ndalo bango deya depuis kala. Rumba tobakisi na biso eloko te na musique ya Congo. Tokuti yango déjà, bapapa na biso bayembaki yango. Biso toyebakisaka babeat ya lelo, tobakisi babeat wana. Ça veut dire okobeta no rumba mais changer beat yaka te. Fo nayemba kaka on dirait Gesma oyo te, to nayemba on dirait Innocent. Non, nakosala ota biso métissage na album, osali mo omélange mwa style moko na kati, okotisi to featuring do mabombe na ngai ta rumbiste. Mais c'est le rumbiste en tout cas na mpo na ngai, na sentiment na ngai, mpona yoka mpena, fo nayemba mpena ke nayemba eloko moko neti ke eloko moko naolinga nayemba mikolo yali nayembela yango Paul Bindu Musambali. Kotongo yaka nini? Naza toujours planté na coin ya muno Paul Bindu, yo position na nga na motema. Café yango. Nini oyoka fango? Obligé te olalaka te, ngaza na problème te. Akone pas demande. Hémorroïde ekodimine oyo ya diabète eo nini o lokolo evimbaka o nini, rhumatisme esilisa tout. Ok, Bio Café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango mpo na sante na biso. Nazoyeba te elastika motema ebendani makanisi eleki nga moto yoyo mon colonel Christian Eliaba espoir de la jeunesse okotela ngai. Nazomona flou flou, nazomona flou flou. Bojoue soki azwi nanu mbongo te, jamais akataka contrat na mogondo. Chancel Mbemba papa Owen ayebisanga ngo soki nanu azwi mbongo te, jamais akokata contrat na mogondo na ye. Chancel Mbemba papa Eden ayebisaki nga soki nanu azwi mbongo te, jamais akokata contrat na mogondo na ye. Bojoue soki azwi nanu mbongo te, jamais akataka contrat na mogondo. Po décision nga nazwi nakoti ko jamais. Chéri beta chaud, Francis Yembe beta chaud, mon bébé beta chaud, beta chaud, Paul Binwe beta chaud, moto alati veste Paul Binwe, okasa te kazangi nyongo Nzambe. Soko omoni chouchou na balich na ye ya Versace, okasa te ke nazangi nyongo. Tango mosusu nyongo na nga chemise oyo nazoyeba te. C'est ça. Donc biso toza maloba fo moto kaka naoloba nini taka naoloba ke joueur soki nanu azwi mbongo te jamais akata contrat na mogondo. Eza parole moko très profonde. Ça veut dire mwasi azoloba pena ke ngai nde naza boye soki mobali na ngai abali nga te kuna otike te. Mobali mpe aloba ngai soki nabali petit to te na otike te. Ngai na moto ya mambo. Mais eloko mosusu ekamwisaka nga Chouchou Miyake, style. Yo obeti na Adolphe Dominguez, place na tomande ko découvrir yo. Oye epa Didier Lacoste, Wengemen, tout ça. Mais yo on dirait toyebaka te créer moi style na yo, eyembeli na yo. Caché. Ça veut Caché dire no ozo ya nani? En fait, bon, nga na travaille bien avec Quadra. Nga na sala ba 7 mois na quartier latin. Ah ouais? Nga kutu ve Quadra a ye moko mutu a inviter nga, abenga nga partir avec nga Guy Matondo le parolier, ara parolier. Ya koma ba nzembo nga na yembaka, na sala ba mélodie. Anda otekela ve na biso Quadra. À partir ve ayokaka voix na nga na cassette, a inviter nga, ya sala nga ba play na koti pe quartier latin. Ngoli mayemba ayebi Ngwanzu toyembi neti. Nga na bango wana, to bazwi bango ba mineur nga na yaka. Na kota pe quartier latin, mais na rumelaka na nga te na Pourquoi rumelaka te? Bon, nayaka trop déjà, c'est wana trop wenge idéologie ya quartier latin, namona ngo neti esimba te, mais via banda olinga nga bien, ti lelo tosololaka bien, via asalanga ba cadeau. Premier jour tokutana, akabelanga mbongo ebele, tolia na ye ensemble, akabelanga bilamba, atindi nga pe nakebanda répétition na Oshwe. Na banda na ya pe wana susu na président Montana, azalaki président wana, président Montana, Président, asalisi nga su test so ya mibale. C'est wana vice Na président, epata vice lisusu bato, ouais, c'est wana na epata su bato na Oshwe. Mais nakomelaka te. Kozala da koyekola banzembo pa quartier latin, et puis koyekola banzembo, ba, nga nde mingi mingi yaka banzembo ya ba vie. Et puis ke nga na ba concert na soki nayemba komona bitambo e tata elanga lindanda nayoki posta nga yema o nako nalinga nalinga kutu. Sambelaka e na mpokwa nyonso liboso ya kolala, sambelaka nzakomba na mokili ya se, nzambe akaba ba chance, akaba bilongi yo na mokili ya se, égalité ikeleve u nga nayembaka na ntango ya bakoko na biso bazalaka na se, na ntango ya bakoko na biso bazalaka na zero. Adu elengama ndeko ayembaka atandelero, alobaka atandelero mo osko ve dido yo. Dido yo. Nga nayembaka ba nga navandi na mokili, nga nazwi mwasi te na kimobange na ngai, zakina nakosenga na bolingo na biso ezala boye. Nga nayembaka ba biloko na nga, nayembaka ba libala oyo ya maloba nkama na mesana kobondela nga moure patient Vero Mulamba na mesana kobondela bolingo na yo pasi matieka azangai. Donc ça veut dire nga nayembaka ba musique oyo ebekisa biso, ba musique oyo ekolisa biso ya ba vie. Serge Mabiala pe napesi mbote na ye, Napesi mbote, pe tosali na ye pe grand chanteur. featuring. Ah, boyembi pe na ye, hein? Suka na rumba, artiste nango la vie est belle. Bato bazela Wana te ya- na ya- sacrifice. na compte na ye to na Ya compte- ngai. na compte na Ah, si toyemba ngo sili etikali kaka nde naozonga boye, tokesa clip nango mbala moko direct. Ça veut dire nga nayoka yoka ba vie na wenge ebekisa biso. Ah ouais. Nga wenge. Betela biso eloko mwa Ventole, namona sala Ya Ventole, acoustique ah, awa. ye kutu Ventole, Ventole sikoyo nalaki fanatique ya ba vocal na ye na Adolphe. Nga soki nabeta musique na Adolphe, bato bayebaka te ya tata napesi ye mbote ya Ntalu Bwange. Eza par rapport à ba vocal. Ye na Ventole balaki ba meilleur vocaliste. Nake nango na terme na Na ngai. terme na Ba meilleur vocaliste, vocaliste na vo-, na Ouais, wenge. ça peut passer Ventole, aussi, Ventole hein. nayemba neti. Atako zwi mosusu e kobosana ngai te. Fabrice nga nalela bana Londres. Papson Izebonga, famille royale. Vito naimba. Anida ni motema na nga. Nasili ayimba vocal mosusu nalinga mingi ya Dade yokanga na bonzeli yo nga nalulaki likunzi na ndako ya pa mopepe ya kaina ebukaki yango yoka vocal nga nalai bafanatike na bango na fanatike ba neti ba wana père roi ah, ye sikoyo naye fanatique ne ah papa ye yangi fanatique na ye sikoyo ye yangi fanatique na ye sikoyo okamwani te kokamwani te kalombo ozengami te kozengami te nino soki lelo nga nakomi boye fote na ngai te Bato ya mokili ye maimona wao bato ya mokili ye mitema mabe maso basali ngayo bakojuge maso basali ngayo wana ba grand chanteur ah, nayoka ba nayoka ba etepe bwengo Longola nga bato oyo bazalaka infidèle na bolingo Paolo Kese bazalaka na confiance ntango ozalaka koloba ozali mobola ya lamusa linanola na leli nga nayoka ba bayoka ba ngai ya ledi zoizo na leli basilisi nga loposo na kotongongo Lelo nandimi na mokili unite ya solo namoni na mokili ba unite na butu na milela na molema pinzoli na ngai ye naboyi ye kolisa coussin maso nakomona papa Jean Francine Djema bavia tata eh, nayebisi yo nga sikoyo bavie wana bavoka bato bayebaka te bato mosusu banobenga vie Adolphe faux chanteur. Oh. Ah, c'est eloko boye obeti ya oh, suka nalobi na yo Kevin aza grand asala bavocal ya danger ya bavie na biso Alain Mpela asala bavocal ya danger vie na biso de la forêt vie na biso Adolphe Dominguez bato basala bavocal ya danger na papa chéri vie na ngai Blaise Bula mpe grand chanteur mais ngai depuis ngai na vocal ya tata asala bavocal ya tata yemba ba vocal mosusu na naolinga na eh, bakote kaka bolingo te o oh, jibekana nanga ozangi na moto ya mbongo na lavi nsima ya bolingo dede kabaseleri kazuma papa jean mwana ya mama o oh, silunganza ya tata yemba ba nabonzeli yo kolangi sadamisane okongenga lokola ange olikolo okongenga lokola minzoto ya siona leki ya maître madova je t'adore vraiment yoka vintu sadamisene junior mwana papa yeyeye o oh. Bato balingaka yo kasi yo oyebaka te eh. Présence na yo ezali ne sikoyo oza wapi tshana bayembaka boye ti Chouchou yake. Eh, Miyake chante. Eh, mais c'est les rumbistes. Tout créer le moment dans la village Ntemba. Mais moi, na raté déjà tous les bato ba poto ba chai magema ba Chris magema bayaki ba Justin Badeka ya Karis Kiyondo ba Daxi Mbaka ya Niclette Mbaka bayaki ba délégation ba bienvenue Vangasele bato bayaki ebele ba Cordi Mayunga ya Nick Ngoma na Lili moto abesi nga tatouage ya kindokia mm. bayaki nayaki na ba délégation ebele bautaki Paris mm. toyaki na bango mpona concert na ngai nabeta le 27 na Simba Fils place oyo esala ba Wenge esala bato tu na ndenge ya Tshangu mpo babeta na Njili mm. oyalaki mpenza neti Zenith ya Njili na couvre feu bomingi nabeta na le 27 barbecue couvre feu bomingi et puis tokufeli grand mécène na biso ouais, Durand via pe anga neti nga bakabela nga brique ya mbongo seru wana nabeta pa vie na ngai desi mbusi na kutu eloko te via kabela nga liboke mpo na bwaki kaka na tv na ye bango brique ya mbongo donc pe na âme na ye et puis mes condoléances na famille na ye na Jicles Wabelo na Paris na famille Wabelo mobimba famille Sirop Njili mobimba vraiment matanga ezali wana nakoki kobeta te vie wana kufi na po tonga tobeta yango moi moi bon nga mpe nauti France mboka loi il faut to respecter ba loi oyo l'état opesa nako violer mibeko te nabeta conseil nde bato na o moi moi non na non naza na kin ba séjour ezali nzambe akosala grâce couvre feu ekosila tokotya date kozonga tokobeta miziki kaka ndenge ezalaka na chetemba. Même Fredi Ndongala abeki tosala eloko moso moko na même ligne. Te tosala moi je moko. Nali donc nazali. Ndenge oza nazwi ba frisson hein. Parce que nozoyemba bozoyembaka enfin. Te ozoyemba et puis ezokota. Mama ngo nayoki awa. Nalobaki yango na début na bi Frank naza nakomikumisa te. Bato baexcuse nga, ta mosusu ya na balangage mosusu, première fois naloba ngo depuis na bana carrière, bato baexcuse nga, naza quand même mpe mutu, mais naza parmi baespoir ya Congo oyo naloba ngo, oyo tosola na Nzambe, ocomprendre, parce que nga naza croyant chrétien, nga nasola na Nzambe, naza parmi baespoir ya Congo, naza étoile, naza enfant béni nde naza boye, mutu oyo oyambi boye, naza mutu oyo bachance esalamelanga ngai, Nzambe akeyanga bongo, et puis naza na talent tant soutien na bino, soutien ya bamélomane na bonne musique, bacomprendre que na Congo, Congo eza vaste, Congo ya monene, toza na batalent ebele bazobimabima. Chouchou Miyake aza parmi babon chanteur ya Congo, aza baremplaçant ya bavieux Kester ya lobi, aza baremplaçant ya bavieux Redi ya lobi, aza remplaçant ya bapepe Kale ya lobi, ya bapapa Wemba ya lobi. Lelo te, parce que lelo nakomityanga te nde bamasa baotya lelo akomi komona ti toa ndenge moko na bavieux. Non, totika biloko wana. Omona yo omonaki fe moko boye, papa Kofi Olomide ayaki na ndako, papa Kofi, papa Kofi passe à la télé. Momona mpe yokoli lelo, ah, ta bavieux, ah, ta bamisa, omona teke yango bato bakoma boya biso na bafamille banini, mais biso ta babien éduqué, faut totia exemple mosusu ya te ke loko oza musicien, faut oza bandi, faut ozala impoli, faut mwafinga bato. Non, moi je suis contre na génération. De ma part, nasala part na ngai na kobunda na discours na ngai oyo na nango, naza contre bamaster te, naza mpe contre bavieux te, nalinga baartiste tunga kuna navanda boye, natala musique ya bato tu, surtout mosu asala eloko ya bien, fan nango ere eloko mo motu moko asala yango na lelango forme ntango eoya kaka, omona mpe ondima te. Ngai na lele eloko wana, nayemba yango air tout. Ngai nalela banzembo neti banzembo kala ya bali Pacino, ngai na bafani nango mpo bolingo enjie boni yo kosalaka nga boye, nalela yo motindo kani Angela, etumbu ya bolingo nazuwa na mérita te. Est-ce que je reconnais aussi longtemps trouble nga na bolingo ko mwana mama Al Pacino yemba ba Misie Mambika, je t'aime, wowowo, na motema se kobanzanga, nazali kobanga butu oyina, nasambela ntongo yetana mpo namona yo wana vie na biso, ah, bula. Sikoyo bato bapesanga bagwa koyemba, aoyembanaki mobali, nga nayoka ba akotisi recours mpe nazwi yano te, nalobi nanga nini problème nanga bakotaka wana. Sikoyo mpe nanga Pacheko na dévoile na concert na ngai, na ngai nabanda na nzembo na ngai, nasala bato surprise, nzembo oyo recours, parce que omona baclasse ngai ngai naza ministère ya ambi te, tenti kaka na motu boye te, totioko boye kaka muzika na ngai, naza muzika na te, ndulemani te, ngai naza artiste ya solo. Très bien, Chouchou Miyake. Voilà, nous allons penser aussi à ceux qui nous soutiennent à travers le monde. Je sais que vous aimez les talents surtout de l'artiste Chouchou Miyake, l'homme des pigeons. Il est sur le marché, sur sa chaîne YouTube. Et puis, être consommant sans modération. C'est tout mingi mingi le Bogart de Birmingham, il y a José Moulumba. Motema mère na biso Beni Penda Mulumba Barcelone, Manoussa Kombi également, je pense à vous. Pourquoi pas Noël Okito, Mr Uptown, Never Give Up, ya yo ya pasi na ya bisengo, on est ensemble quoi. Et puis il y a Willy Moucheni, na minute aza na Paris, ah, il y a Willy Moucheni, Willy Moucheni code Ambo. Code, on est ensemble. Voilà. Bien donc il y a Bora Moutouté. Donc merci à Nesha Pindi également, plein de grâce. Nous pensons à toi, pourquoi pas la seule première dame de Lausanne s'appelle Merci Kou, la maman de Ri Jandi Loua, un enfant pas comme les autres. Mais c'est le président Sperosol et Amajel Matota. Et puis Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréables, Bogart Tina Poche et Amajani Samba Kondi. Je pense à Diezola, mon ami. Diezola, l'ami des stars. Merci frérot. Et puis Dadi Mavungu Vungule. Et pourquoi pas penser aussi à Namoninga Malamu JC Moussaka. Prompt rétablissement, monsieur le président. Et puis l'homme à Discoire. Leki Mutambola depuis Londres, nous pensons également à toi et na te awa toza na patron moko awuti bauta ba Hong Kong. Ah ouais. Ah, faut kokutana na ye. Ah, aza prêtre donc kala Ah ouais. Kala mingi to umeli ka Ah, mwa après émission Ah ouais. azobimela biso awa. Ah Aya so moni ebondre congolais te. Talaka na ye na Afrique. Oyi komona Angelos Don Pablo. Angelos Don Pablo. Deux Ah fois ouais, te donc na prêtre pesi ye mbote. Makambo tu aye na kina Tshangu kuna na mboka na yo. Ah ouais. Donc madame na ye asali ONG mpona moko ntango kuna. kuna mikolo baoyo bananga o biso na Njili awa totikalaka na mise moko. Kaka yo, yo kaka toza fierté na ngai. Non, baboyi ote onga na bitoza ebele. Toyaki na Jos Die na Le Formidable, toyaki ne avant-hier kuna, napesi ye mbote. Bamanda Chante. Bazoboya, balingi nga bikumu. Nkumu boyende. Biso na Njili awa, ntango awa moto azosala fierté guerrier, moto azosala makambo kaka na bino bato babi toza ebele, bazoboya ebiki na problème wana ti sikoyo. Yo faut longola eloko wana. Alors nous avançons petit à petit vers la fin, nous allons prendre la deuxième partie de cette émission. Oza awa, sacrifice bientôt. Et d'après nous, on a boulot, ça va, so bandi. Ouais, na c'est vendredi to banda ba. Et pas JP Kiss. Pas JP Kiss na ndia to banda générique, na sala générique mo ya mukuse, mais eza na ba qualité ebele. Na osala na profiter na sala clip nango rapide poni na ozonga bongo mama fona bimisa déjà. Donc ça générique ya bien, sacrifice générique yango mpona ndiai na banda da baboulot déjà na ndiai avant na voyager yango na ye sikoyo to retravailler encore. Donc bato bacontacte biso parce que bato fo babina, moni nga babinaka mpe yo mpe obinisa Lacoste po biso tobeta bamama nzoto ye na bablaise de créateur, napesi ye mbote, bobinisa ebinisa bato, mais yo nini kaka? Mais générique yango vraiment naosala yango bien propre parce que na biso tosala yango, moni ida obimisa yango, yokomisa yango bonioma ekoma générique ngai. Mais oui, Didier Lacoste aza témoin, aza vivant, ngai vraiment boro oyo totia yango. Kaka kondima ye alobaka baide na ye nyonso wana. Ya baide na ye, oh, baide bo Blaise aloba nini, créateur animateur bo Blaise, moto ayaka na bonyoma na ye, babiloko wana tu, bamama nzoto ye ye. Mais nga tolala chambre moko na Blaise, palais moko seri wana na Kauka, biso tocréer babiloko wana, bakri mabolongo maboneki oyo cri moko toyiba yango na match ya Daring na 20 mai, nga na Blaise boye na stade du 20 mai, eyaka cri oyo eyalaka mabolongo mabolongo, toyiba yango nga na Blaise na stade, baoyemba yango na basupporter, Blaise zwa cri oyo. Et ozala combien de titres, sacrifice? Ezala eza EP, eza mini album. Ezala nalingi batitre ebele te, nasali déjà quelques titres na poto awa na ye, nabakisaka deux titres. Deux titres. Naosala eloko. Bato koyembela. Bombara mpe Jojo Ngonda Imene, la terre avantageuse. Mais ve Jojo auta kozala na mboka na Asie mikolo toleka, ve Jojo. Na Dubai. Na Dubai, ebisaki ngai miyeke naozonga Paris, tokutana vite. Après émission tozobenga. Ngai naesaki ve ngai naokita Kine. Donc okomi awa, yo fo bosana ye awa, nga moto na géraka tout. Donc okomi awa, okomi entre, oza entre les bonnes mains. Ve ya prêtre Jojo Ngonda, napesi ye mbote. Mais nde na ye boye, totala soki ngai nali soki vie biku nde nasola. Après émission, après émission. Mais nzembo ni ali, nzembo yali, mais namona ndenge nabeta bis encore, namona nabeta bis encore, mais naye nasala deux rumbaka a po bamusicien fo baparticiper na rumba moko, rumba moko nasala featuring, toza na pour parler na Bina File, toyemba na ye parce que tosolaki déjà depuis Paris. Mais c'est Hugues. Hugues, oui. Et puis joyeux anniversaire na ye, le premier. Le 1er décembre. Le premier azofete, napesi ye mbote, napesaki baconseil, ye moko ayebi, nayebisaki continue toujours na lignée na yo, nayebi baprojet na ye nango yango wana, nabeta quelques concerts soki ntengo permettre, mais projet na ngai mingimingi ezali komona famille, komona bandeko na ngai, namona. Sikoyo pour combien de temps? Po question oyo eza Chiko Sombele, oyebi Chiko Sombele? Mais nde nayeba soki jour soki nakotisi déjà passeport, soki bapesi nga visa, nazongi, soki bapesi nga te, navandi nanga kaka. Oh, ozwi donc te? Oh, mona ezoduki ndenge nini? Ngai nakendaki, nakei voyage, nazwaki visa na ngai long séjour, visa esili ngai, ekomi na suka yango, nayaki, nakoti kutu déjà. Biso boye te. Oh, mais oui, boso nosala ndenge ngai azala awa, nazongi bange, nakoma ovanda kuna na Lille, nakoma ovanda na poto. Ovanda kuna na osigne, oyeki. Oh, mona oye te ndenge nini? Boyo bayaka ndenge yo oyaki ndenge nini? Yo exemple, bato mosusu soka ye moko akuti poto, yo oyaki ndenge nini? Papa, nga madame na ngai alaka awa, famille na ngai alaka awa, bato nyonso balaka. Non, mais yoka. Bureau na ngai yango ezalaka na Kisasa, yo okoma na famille kuna. Mais nga sikoyo orchestre na ngai alaka, bana bato noyebi na charge ya bato combien na nsima na nga, orchestre na ngai alaka, ngai naze yoka, nayebisa yo, ngai na ye jour nakoti mpenza, nakotisaki biloko déjà, passeport na nga déjà avant lobi lundi, soki bapesi nga visa, nazongi, soki bapesi nga te, nakozela moko bapesa nga esu. Donc je suis là, je suis encore là, ah ouais. Ngai déjà 10 ans c'est vendé. Te nga, oh, est-ce que musicien eza na rapport mpe na musique te d'abord? Mais nga naa na Kine, nazwa su visa, nazonga. Ouais, bien sûr, pourquoi pas? Nga namona Nzambe. Alors na baclip, tikela Chiko Sombele mpo bilamba fo utabe na français ya olati. Wami Miguel alobi abi na ngai miyake clip osala na Kine. Non, Wami Miguel, le goût de vivre yaka na succès. Non, namona eyebi ke eyike nakoma na poto. Wami Miguel, ah, nana motu moko kaka ya millionnaire anonyme na bombi, alingaka te na dévoile mambo ye, abimisela nga babiloko moko mona bino. Ah, à part Chancel Mbemba, moto mosusu azali. Ouais, ah. Oyo na Chancel. Chancel Mbemba mpe aka millionnaire. Oyeba yango. Yo nde oyebi, oyebi mongo oza semblant. Te, natuni yo moto olobi nanga bongo. Nga et puis na remercier Chancel Mbemba trop, na remercier par rapport ya carrière état congolais. Nga aza fanatique ya football, nga na azosala biso honneur. Omoni na Congo, na banatif ya Congo oyo awuti na Kinshasa, banatif de Kinshasa, joueur moko congolais akomi na niveau abeta abandi bale na zelo. Awa na zelo, na Mososo awa na Limete, akomi na niveau ya Ligue des champions, na huitième de finale. Et puis na club nini? Na FC Porto. Abimi 4 fois na année moko: champion super coupe, champion ya Portugal, champion ya championnat. Donc azwi 4 trophées, 4 médailles na ndenge ya Portugal. Na Congo, premier joueur congolais abeta na Porto, premier joueur congolais azwa batrophée bongo na Congo oyo auta Kina. Baprécise bien, auta Kina. Neti biso toa balocal, auta Kini, tokenda kuna. Donc ya neti Maître Gims, bachasse ba Maître Gims, moi Maître Gims abotama na yolo ti tala niveau akoma France. Nakota mpena basupermarché, omona Maître Gims babeta ye. Chancel sikoyo na Porto de joueur congolais liboso, po Shabani Nonda mpe abeta finale ya Porto wana. Shabani Nonda abotama na Kini te, comprendre nga azoloba bakinois. Tobetele bango bala zelo. Merci beaucoup. Merci na ye Chancel Mbemba. Et puis merci na bato tout bato. Mais na précision mpena ke sacrifice, bato bacontacte biso, babenga biso na numéro 84 88 96 418, 85 88 96 418. Numéro wana ezaka appel, appel, appel. Eza na WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp numéro, ah, WhatsApp napesa, WhatsApp napesa numéro ya numéro 0 09 98 24 86 84. Po nga mpona telefone ekotoboka na kopesa so bazwi mpena, bazwi wana grand frère tozalaka na ye. So babengi ye, bazwi, bakomi na WhatsApp, bazwi nga. Mais oyo napesi wana mpona appel direct. Donc na remercier Liki Makanaki na Autriche, na remercier De Gaulle Mata, De Gaulle Mata vie na nga na London. Ye bazalaka na bavie na biso, bamira basende kuna na London, et puis Gelon Ntingi na London. Ana na bato ebele nde na Poto, bato te naosepela nde nde naka na bato ebele na Poto, parce que ministère faut ozala na base. Nga na bato ebele. Napesi Justin Badeka ya Clarisse, Dan Produce, tonton Babachi, meilleur couple chrétien ya nga na frère Patrice na yo, tonton Babachi ya Chadodo Makanda. Et puis napesi bien tuka le courageux masala nga kotika nga na aéroport, Cordi Mayunga, De Gaulle Mat encore, mama Maïma Imona facile à garer, nabosani ete wana mama, wana mama Bokilo kwa. Napesi Rosie Dianyongi, napesi RBK Boketu, Patu Mwanda na salon na Château Rouge wana. Napesi bato tu na bambote. Et puis Ornella Mopungu, nabosani encore qui, Dan Prodige, Dan Prodige. Napesi bato tu, bato na to Paris. Et puis nabosani te na Bruxelles, na Bruxelles, na Bruxelles. Napesi famille na nga tu, famille Ekowa Salva, na Salva Kabasele, mwasa noko. Napesi oyo bambote lelo. Donc bato tu ensemble naza na Kine, bacontacte ngai, naza banimero opesi wana. Banimero napesi. Sinon obengi. Avant nazonga, tokutana na Frank encore, tosalela bino so émission. Puis bato so nalobi mabe, balimbisa ngai ya batenir ngai rigueur te, balimbisa ngai so bameme. Je suis sûr que nalobi vérité. Nayebi nde bafingaka bato te, nayebi ndenge babudaka bato te. Nalobi vérité naa mpe mutu, mais oyo amoni yango na sens ya mabe, alimbisi ngai. Merci. C'était là votre artiste, bien sûr, Chouchou Miyake, l'homme de des pigeons. Une très belle chanson à consommer sans modération. Nous sommes à la fin dans le cadre de cette émission Culture Info. Voilà, c'était bien, je pense. Vous avez aimé cette émission. Si c'est le cas, donc dites merci à Maël Sadiki, papa Narenedi. Et papa, donc, Yem Moutaki derrière la caméra et la réalisation de cette émission. Les staffs de l'artiste également, je vous remercie. Merci pour le soutien. Nous sommes à la fin. Moi, je vous retrouve prochainement avec le même plaisir. Il faut rester positif malgré tout. Positif. À très bientôt. Est-ce que James. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment. Mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de Double Mix à Lyon. Bolingo eza lokola niongo, abangi matiti, okobanga funda na leta mokibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemai. Kiyandankala. Twende.